Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Bonjour, bonsoir, très chers spectateurs, spectatrices, bonsoir, bonsoir, puis bon, Pessa, magazine agro-business, Fantastique Info. C'est votre humble serviteur na kombo M. Zéphirin. Tita Owapi Azali Bongo Molobel na bino mopanzi sango. Na niveau ya ba diaspora avance vous allez bongo bongo libanda ya mboka ya mabele ya bankoko na biso ya fumu kimbango mama kimpa vita voilà a tous allez bongo na ferme bomoko ya Congo tous allez bongo la ferme bomoko ya Congo la terre nous inspire dans cette dit que là où nous sommes tu as qui depuis Tongo kasi kota lenka ni misala jo salama. C'est pour cela que l'autre monde est sous le monde au Congo. Si vous avez une bonne récolte, il y a des ouvriers qui ont été en train de se faire. Je suis Simon et je suis collaborateur de la Papa Nabiso. Pour patron à mon akeno, ferme naïe, moi misala et bandi déjà au salama. Touro pendant des netto kende, entre janvier, février, mars, il faut bayana moutouga po, tozana baboutir nana sombi, il faut nyon se kota na mabele. Kawuchuana, tozo katango, ba bandidon, baboutir wana to katango po, tolo nango susu, po e comme bele. Voilà. Quand on a senti que cacao mboula cacao tozali na février quand on mboula tozali na février mais na par rapport tel bon ba boutir ba obosser na colonne boso ki ngo wa boso uta ki Kinshasa ou bien plateau de Bateke ba boutir wana uta ki sasa te ba boutir wana zanga monsieur Simon mutuna yagi na ba boutir wana ka uchu wana
yango tolona kia wa mwanda mbwa kongo izalaki kuna na kati ya mboka kuna ngona ndo na buka ki alena yako kitsango na se koto me banzete wana iuta ikisasa te vema menasko ba na ba otali bongo o ma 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 nyoko na biso o olobi ete fe piti msusu ya kongo otala ete ezali ya kukuba te ou bien ezali na ngona ata normal parce que bambula nikolo pezo beta mo makasi te pondo eza na ngo bien parce que koloba lisusu ete banda fe vuyo olobi ti lelo eske kubi te ponte wana ndenge badatu wana do tolona yango mene langa nyose kauka ki yango nde erekipere awa na mbula mene langa pondo ezalaki te. Yango wana nde awa na mbula nde yango wana ebandi ko bima siko tolo na mususu po eko mebele. Voilà. Mais maintenant par rapport au tali bongo au lobiete buzolo na mususu pour que lobi boeba ko buka susu ebele. Boko sala metode nini? Boko luka ete kaka le même bouti wana ba place bo buki bo mika pe ko morsole yango bo tsale susu le pe na côté mususu bie ko ko susu na patron na na papa na bino au patron na bino ko mbo yige. Aye ba ko somba susu ba kitsimu susu pour que boeba ko mettre na place ba bisika ba busina ko sala ona nzo senga. Ya butiri na nchini tena. Te kaka ba butiri yango ya kala o biso do tolona ki. Ndenge matie komi mulai ifudo to katango bo to bandu ko morsola ngo poto ko panza ngo susu na ba place wana mususu. Eko kufa te. Eko kufa te. O periode ambula eko kufa te. Mabende sala kande ne langa mena mbula wa eko kufa te. Ti langa deja eko bandu ko ya. Bapondo pe déjà c'est beaucoup amide. Mais d'après bino boza ko d'après bino na conscience boza na yango to muni bots mo rebukami e boko sala ngo ndenge nini. E ko te kama mo bimba yango mo bots di coup ou bien e boko yeba na ko sala wa benyi bongo o ko kanga mo ba mipiku o pour que ba ko te kama lolenge mo ko ya bien pour que ba ndiko ba ko za faciliter ko somba yango. Bot wana ndenge zo ke na ngo bongo. Selon yo mutozo kenenango soko monike okote kango na gro selo pri wana yo go cha sokite okanya ngo na mipiku ndenge batekaga ale mudo otandi tandi ango batu bazo somba ngo sokite uluki ba mama manevre wana do bakenda oteka sus otekeli bango na gro selo ndenge zo kenenango na ndenge okekona okuta mashe soko monike no na mipiku yego futa mo bien a otekeli ngo na mipiku sokite oteka ngo na gro. Je vais vous déclarer. Soge bimi bon na sanza wana mususu ezo ya moye tokon krize sus na babutir ou na banzete po na kopanza na bakwe nyoso tu wana kozala pasite yango wana tozana kokendeka do malembe kaka. Voilà, merci beaucoup Balandia Fantastic Info au télévision Kimi na nzambe za na bino to seigne na bino bo s'abonner massivement to continuer moins souka ya fin de l'année na bosanité na papa na biso grand-père Bernard Zubila bisiko zali longo na maman na biso ba coupe de chapeau. Pourquoi pas les sous na maman parfaite Kiyoso et pourquoi pas les sous na maman na biso parfaite Kashita, pourquoi pas les sous na Liboto Mobimba, Oza Libongo, ya Maman Nabiso, l'ambassadeur de la terre, et la Kumba Lucien Bokite, et pourquoi pas le Susu, na Papa Nabiso, na Maman Nabiso, Tangabi Bongo, na Kumbuya Françoise, et na domaine d'Adia, Maman Edwige, Mbote, Papa Nabiso. Mbote, Papa. Et Kumbunan. Lipasa. Papa Lipasa. Nganga Lipasa. Nganga Lipasa. Tout le monde a la ferme à Bomoko ya Congo, Zali Nan. Nazali, travailleur. Ya papa Igé. Voilà, papa le biso li passa tout moni pondu ozo kemba na yango na komema na kosala moto. Wo ze pondu ngo kuta kya ona chena ferme o ya mbote yo ya ou bien eza pondelo na mina misu na yo. Te pondu elo na ma deja bien na afan. Mina da pwe yo sali yo ndenga nini. Bo. To sal sarclage après ça to kati yango papa Igé pe a se pena na ngo.
aliango pe a sentir que e witi na feru mais par rapport que sacrilège na monie te vous en manque entretien entretien salami vous m'a bien té na se wana za mulo matizi ngolo bani parce que le besoin ba tu lokana mutu ka bo mi sa tuo mutu ka ne bola ki papa yegi bo a créer wana za salango bien pour tour fele a sentir que vous te kota sûr voilà ticket qui mi nza mes en abino au pimpame bois. Restez toujours branchés sur votre chaîne de télévision. Je salue l'éternel notre Dieu Père. Ou après, si vous souhaitez souffler des villes, faire voir Bino, le link à l'évolution, investir dans le Congo démocratique. Et pourquoi pas, les soussous, la paix et salutation, la bongo, la papa, la biso, Albert Omindo, Bissi Kozali, pourquoi pas. Les susu na mouvien bisikozali pourquoi pas les susu na bongo na maman na biso Viviane Zoubert pourquoi pas les susu na maman na biso Ngalula bazali mo ebele pourquoi pas na maman les susu maman Boboto maman na kombo ya maman na biso Germaine Limba ya bisikozali ba mbote ya trop tukute na bino mikolezali koya. Restez toujours branchés sur votre chaîne télévision, magazine Fantastique Info Business. Oyo. Oyo. Fantastique Magazine Business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.